Bonjour peuple congolais. Est-ce que vous voyez que tout se paie ici-bas? Est-ce que vous voyez que chaque chose a un temps sous le soleil? Awa déjà basi va poser déjà ma pétition déjà. Na ebisi muntu na muntu accordé déjà. Soki ozaki na bilamba no bombaki awa memango déjà bien avant. Mema bilamba déjà bien avant parce que ça ya koyinda déjà. L'homme du moment. Nazolinga bomona l'homme du moment. Honorable Bindoule. Honorable Bindoule. L'homme du moment. L'homme du moment. L'homme du moment. L'homme du moment. Muntoazo bangi sabatu. Muntoazo bangi sabatu. Yewana. TV za radio te. Muntoazo bangi sabatu na Assemblée nationale. Même veka ye moko alobi que non jamais. Ata bakangaka muntu na bilamba me oko kanga oyo ekomilika mu mususu. Soki na meki koloba o kaka ndeko nanga ya este a muluba atsalelo makambo te est na est bobo mana toza kuna te lomi fungola matoi na peso bwanya potango mususu ndenge totambolaka toyeba te ke makambo nyonso tosalaka na mokili oyo soki ofuti yango lelo te lobi okofuta soki mpe lobi okuna te lobi mosusu wana kofuta soki mpe bongo te ata génération na yo eya ofuta makambo yango. J'ai beaucoup aimé ces vocables. J'ai beaucoup aimé cette phrase oyo ba congolais ba koloba la justice de Dieu iyana. Ngai na moni na misu na ngai comment mwana oyo mutamba constant a se justifier. Alobi maloba ya suka. Tant ba pese balobi loba maloba ya suka. Na lela ki journée mobimba sans manger sans boire. Et ça la kinga passe na mutema. Mutamba esika yo vandi. Vanda kimia. Vanda Kimia, l'éternel combat déjà pour toi. Et Dieu combattra pour toi. C'est juste pour une cause noble et juste que tu es arrêté et coffré. Mais sache une chose, ton casier judiciaire ne sera jamais abîmé. Okozonga, okozwa poste mene na moka oyo. Mais un jour, okodirigaka RDC oyo. Mutamba, je te promets. Bokanga vidéo yo mokolo mwalelo. J'aimerais encore revenir pour le peuple congolais. Tshisekedi que vous voyez, ces messieurs que vous voyez de Tshisekedi, président de la République, retenez et tenez bon. Ces messieurs un jour, à cause de la dictionnaire, oyo mutunyo surtout dans RDC des années et des années, bakobanda ko consulter. Son histoire fera c'est que si vous connaissez son koya na kati RDC, mutu nyonso akobanda kolobelaka yango. J'ai jamais vu un président calme, doux, tranquille, humble, social, courtois, respectueux comme Fatou Tshisekedi. Du début du mandat vers sa fin, Azana Katia Kozala toujours humilié et le plus combattu. Combien d'attentats? Mais les dieux l'en délivrent toujours. Bible et lobby, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront jamais. Sachez bien, tous les peuples congolais, Boye Belok Bipa Yozali Wano Kolanda, Youssoufou Kalonji. Il est vrai que la guerre est à toi, mais la victoire est à nous. M23, AFC, je commence d'abord le dossier Nabango. Bomoni Kizengi Oyo, Zoba Oyo Yananga. Abimisi et Tuluku, Yaba Soda, Elongi Nzala, Naba Sukutu, Nzuluka, Alobi Kebaza 7000, Aokoloba que, Bango avec Ende Baroya ko délivrer RDC. Et puis, dans ce moment, ba peuple peuré, ba Congolais peuré, ba ko benganga de part et d'autre, Youssouf Kalonji, qu'est-ce que nous sommes en train de voir? Makamni tout le monde a déjà, Nangalobi, Bazoya déjà, Alexis Touloukou, à la parade, Alobi que siège Nabiso Zanakisangani. Mais qui vous trompe? Nanga, un civil, un poltron. Atangande na Samson a télémi na Nanga, à cause de ma
koti moko na tolo et puis ndenga zana asa podro libumuma ya pamba nakoko frapper à plate couture kaka boye un civil. Moi je suis civil mais attention je suis plus que les soldats. Voilà, je vous dis déjà, c'est tout le monde qui me suit. Nazara civil. Les camarades militaires bayebinga bien. Nazara civil, na tia kozala soldate. Mais Nazara plus que soda ebele. Nazara ba cœur dur plus que ba soda ebele. Ba cœur de lion de Nzamba pesa biso. Il fera rien. Tango ouvrir a eu complication awa, il y a eu 200, il y a plus ou moins 800 militaires bien formés. Naba sniper rwandais mais Ouazalendou sans formation baza ba réserviste toujours baza ba na mboka bazui formation nulle part mais basisi bango nyonso des camions pleins ya fuso babomaki bango baza formé wana bongo combien plus forte raison bozo ba policier oyo ba se rebeller awa plus bana ya Goma Bukavu oyo bakoti involontairement na kati ya armée tala na kati ya armée wana ba disciple ya Tshisekedi bazali ba traître na biso bazali o bako perception informé et non information oyo bako quoi sabino nyonso boko sala ba bando yeb sabiso donc n'ayez pas peur nanga ne rien Joseph Kabila ne rien bango nyonso wana leur petit réseau ne rien ils vont finir très mal bon mon asuka kameri na balu isko kota kameri bureau okangi nini yom to sengi pardon yom to sengi mea culpa tolobi boye. Chaque chose a un temps sous le soleil. Yo osenga pardon nanan, mutamba senga pardon. Aloba maloba ya kitoko. Bozo linga boko nane bokluenga ponanin. Ce que vous voulez faire, faites-le. Denge yeso alobaka. Naebi ke Judas. Naebi ke boye awa tous les jours nazaki na bino. Bobano sanga logo mon côté. Mais parce que les lois zangonga na bino, ce que vous voulez faire pour moi et contre moi, faites-le. Mutamba l'a dit. Les loyaux télé m'a dit oh il y a perchoir pour senga pardon aux députés avec combien de mal yo sali ba audio kili avec Joseph Kabila rebelle Hippolyte Kanambe avec ba M23 avec ba traître nyon sur mboka 2 traîtrisme na ba coup d'état nyon so manqué ya Tshisekedi toujours les non figures 1500 militaires oya Thomas Lubanga oyo bakanga ikota Ituri nani atindi bino otanga kombo na yo 9 millions de dollars ya nani o ba ko futa yo o mi futa ka yo moko na assemblée nationale eza na kati awa ba plainte eza kili ya Vital Kamerhe Lwakanyingidi déjà déposé na justice attendant que ba clouer attendant que ba azwa ba immunité na ye c'est alors que bokomona sko ba vérité au bandobima même la vérité sur sa nationalité ndeto koyeba chaque chose se paye ici-bas. Bino mutubo mesana kosale la kabatu mabe. Tango yoko sala muninga mabe zo beta maboko. Ok, obeti muninga loboko beti. To kluwe yo monde to sali mwana wana. Mais tu ne sais pas que lobby e kozande nini pona yo. Oyo ezali leçon oyo biso nyoso to yeba. To komo ke na virage ya suka. Vous devez savoir peuple congolais bipai nyonso bozali boko landa Youssouf Kalonji muto abwanya. Oyo alobela rabino politique na ndenge elongo bani en temps réel. Nalobi boye. Boye bake Congo ezalaki libulu mulai. Virage to komo kende cerveau moteur ya liboso ezo kweya pe akwei parce que 262 déjà signature et kwei et koti déjà na kati ya bureau na maboko ya wisi ya justice ou judiciaire na kati ya assemblée. Tozoluka bureau d'âge. Mais loko nini na kosenga na makambo mibale o misatu na koloba awo. Ya liboso député oyo initiateur ya pétition oazala mandefu apembe lokola ngai awa gouvernement to pokonzi ya mboka baluka protection na ye les pires se préparent contre lui ba pétitionnaire à peu près 10 oyo baza ba collaborateur na ye baluka protection na bango parce que les pires se préparent contre lui avec ses réseaux de criminels bazolinga basala mabe moko ndenge balakaki ke non soki bakwei si Kamerhe il y aura les pires. Pour votre information, on nous apprend que déjà sa résidence de Kamerhe est déjà encerclée. Et ça déjà encerclé. Encerclé pourquoi? Point d'interrogation, toyébité. Mais ce que nous savons, il doit être contrôlé. Il faut balancer pas à pas. Vous vous souvenez encore de la mort et à juge.
Oya Koufaka, na dossier 100 jours. Vous vous souvenez encore, il y a Oba Koufaka belé, na soi-disant coronavirus, la présidence de la République, pendant qu'il était directeur du cabinet à Mokonzi. Alors vous devez vraiment faire l'effort au gouvernement et la présidence de la République pour sauvegarder la vie de ces députés. Parce qu'en RDC, tout est possible. Nous n'avons pas besoin de les perdre. Nabanzi boyoke linga, pe boyoki. Nayoki na Uvira, eza na hôtel moko. Ba mercenaires baza à peu près 3 ou 4. Na ba drone na Uvira. Hôtel wana na bosani comme nango, je vous le dirai peut-être par après. Ba vérifier, na ba hôtel nyonso ya nani ya Uvira. Problème ezali pe ya suka ezali problème ya soki kamere alongwe na bat ndambo ya bureau tozana posate toyoka keno l'espace soit ilifone ezonga na place wana en tout cas tozoboya et puis tozolingate que o ndenge alongwe wana bazwa nani mutu mususu aya kokota obiso toyebi luka mutu mokonzi moko azana obédience o azana bolingwa RDC akota po asala que nani RDC ekende liboso. Merci, abonnez-vous rapidement. C'est l'artiste Youssouf.